elengi Star TV cheneye malamu na Kongo ye tanke mwana Kongo to ya mokili mobimba olukango mosika te yango ezase na YouTube elengi Star TV cheneye malamu. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. C'est moi, votre humble servante, Elengi de la presse congolaise. Wabi moi ça pembe. À côté ngina ndako tipo ngemo akimaka. Wabi toujours kaka na chaîne na biso Elengi Star TV. Wabi Elengi de la presse congolaise, Elengi Star TV ya ngonde makam clash kitoko. Toza awa pene kana na uteko bisabilo na kapetio full boss bina filé. Na star na biso fata ki monta kisi babi yene propre yene souhait mais voilà bana na pesi moti na mo boss pacheli mabula na mona poto solo na kata lel. Bonjour star. Ouais, bonjour Elengi boni kitoko na sepeli vraiment Elengi babi wabona ga propre ya lela propre biye na propre asa ngo ba jeté star bana poto ne kibalanda na pesa ngo émission liboso to leka ya YouTube pese yebio mais esenga tango oleka ozongisaka pe mwa bato sima bayeba ke fataki aza nani fataki asalaka nini fataki uta wapi esalaka pe mwa bien. Ouais, merci Elengi fataki kombo nanga vraiment Medi fataki moto ya kisi na uta palais full boss mutasalinga ona za lelo po mokili pe yebangai kitoko donc fataki atambolite. Alors là babsuti bazaka poser ta ke la gauche et la droite fataki atambolite mbala moko longandaku si et pas full boss mais malgré tout tambolite est-ce que musique eza do ya famille na bino to musique eza kaka yo moko sepele ko bité non ça ra musique te la musique eza do pene famille na biso mais la famille na biso moto mo te azwaka temps ya ko azwaka chance ya ko évoluer na ngote po ngana yembaka grand frère ngana landia yembaka petit sœur ngana landia yembaka oncle na biso peso ayembaka mais besoin de tenter vraiment ya oyebana quoi donc ça na dans to botami na famille na bandi on a 9 ans moi moké babenga ngada artiste na 9 ans moi moké babenga da artiste et là dedans kitoko Elengi de la presse Elengi Star TV pende makambo na bosete na pesa na mbote yanga na mafuta geleti mwana poto ya tongo oyo boye ya c'était parce que yenda kangi masola poto kitoko tozaka ka star siko depo yepa bina filé au sali combien de temps bon bande orchestre na biso bandi ponga na to bandi pe orchestre ava kutu yondo bandi masolo to bandi pe orchestre ava mon choix ava na yebi bazoto ava bimba biso da to zala donc une année on a quelques mois au to sali da yangwana ka babi bato banda masoni bato baliaka bien c'est moi pena bino ndi bato banda masolo c'est que ni mukangi pina mon voyage boye pesa kende boye doni boka na si ouais to vivre bien pe mina full boss donc o ezaka difficile comment facile pe mena ndrangeta o ezaka difficile comment facile pone se bona vina ngana zaka na passeport nyamba sela nga passeport ya full boss eza YouTube elle sont tout ça nga selo passeport yo lobi boye nzoko zano na ngote te na sala passeport na kenda Luanda full boss memanga Luanda na sala na ngote bana na botama na tikala ko na ngote na grâce ndrangeta full boss lève du maître na koma pe na passeport na ngape Elengi kitoko Elengi Star TV de makambo lobi fataki bota kisi Medi fataki bota kisi ya boya roto yo boya ko sala kisi mais ya ni magazara la kisi siko yo idole na yo na musique parce que mutu moko te na musique rozanga idole ne mutu peso pe na sentiment ya musique eza nani wa ya liboso sa ba kokolo na biso ba redi papa kokolo la biso redi ya misi donc nando se pelane fort nando se pelane vraiment fort si le bien se pelane makasi après na yo kasu maestro koko na biso je te salue à pensa na profiter au pesa maestro Fabregas papa la mapasa bobi mikolo ya kangi Belgique buna na Paris bobi mapasa donc ya ba jeté koko na biso mbote koko c'est ton petit Medi fataki petit maestro bayoga douleur aïe donc il donne nanga so ça sous maestro koko na biso nzie muni ya redi ya miss oyo yebi o sepesa kayo nzambe wanga wa bolingo natikeli oyanga ibwale susi enyokoli motema
nazangi nde maloba tika na nzemba nayembi nde na nzembo po boyoka pasi eleki ye nasala boni mama vie te komi ndebe mama na wele te ngai nosa ya pamba bakofinga bakotonga ngai moto ya pasi nasala boni basusu bakuta bomengo na famille basusu loboko nde molai na kese ya leta basusu nzela molili embela wana ngai nalanda te basusu bazuwa na motoki na bango ya nzoto babengi ye faux perso na zela ya ngangu ngebeta kitoko babi bavoya bien boye bamise bien boye fo mona mwaka pa football bine filé sikundi munyu yebi ya koko na bino maestro Fabo nzi munyu yebi sepesa yo yakoko na biso yakoko na biso ezebele na ke fo yemba moko sepesa yo po ayembi ebele mais muto azaka ne loko moko sepesa ye so o esala ko bien posona miso nini oso susi memai yotikiranga mikuwe chamala mikuwe komi ovide kutu pomona nga esingite molili ezala kasata mwinda petrole yoko monilo kwango etikali na tikali yeswe tikali eliligi ya babe ngabora suki seli siko medi fataki yo lungwe kana ndako mbala moko oye et pas football parce que lobi to lobi kuna so esengi ke obite nga papa football sti na kenda nga orchestre ni nde choko kenge tena na pesa okete na bite le bo biso to boka ma papa to na kata parler donc mon année surtout en venir ça un jour à ça be foi na e na pesa okete et te ke na longwa papa biso na ke pata moi cité on sait que na boulté on a pena sana foi nanga azana bana ngai na mwasi na ngai donc olobi lo bon bien c'est que nous allons passer que un jour ndenge full boss à Longwa et pas maestro Fabo il faut passer que un jour Longwa ça les loko na yo te eza vie o eza mokili hein to boka papa hein eza pena tamo papa lo bagete bana ngande za boye mutu na muta sa foi na hein ton yo lo bango ton na choix kitoko wabelengi Star TV wabi chaîne moko ya bien chaîne moko ya qualité ya mbaka bato bien Medi Fataki une année ya existence ya orchestre na bino est-ce que une année wana maestro ça mema bino peta mo voyage mo bokenda à part yondo kenda na ucholo bokenda okenda so nini ucholo ba tokenda Luanda oui à part yondo kenda Luanda est-ce que ba msusu pe bakenda déjà tokenda biso tout to mo orchestre nyonso tout presque na biso nyonso ba vidéo episode nga vidéo ba mema bino wapi ba mema bino kaka wapi na lola to Luanda tokenda Luanda football ça c'est la biso ba passeport ay ma orchestre mo ba Luanda tokenda tozala kona ya l'aise ya dega bofuta mape so boke bobeti concert bo afuta bino pena nde esengeli wa ku dezanga ku teto ezaku dava concert te bakumisa pe mutu boye te de bobeti na oti mafuti bino biso ezaka va concert ava bokendo beta da bakateli no kashina bino wa full boss ndrangeta c'est que ngaso na zaki musicien ngena oyemba nga pa full boss no wa bien kitoko tout monde va vantir ay so to soka fort donc ndena comme na orchestre ndinzame pena salanga pena ke te media za mission bino mais kama kama mutu mwa longwe ndaku atambolite ayemba mo pa full boss mazo yemba bien le rôle à Medi Fataki de loko wana elekeli nga pena makasi Medi Fataki to soka positionnement 2021 boza mo ba vocal bokotia boza mo ba nzembo koyemba est-ce que yopi boza mo chanson ko ba peso yemba to ezaka mo vocal mo ba peso tia na nzembo te positionnement za auto se positionner oyebima ana 2020 2021 nde tozana ba chanson mibimba parce que déjà ba peso yopi yo doza na mo nzembo na o yemba 2021 mais c'est le bison mala poto ba Hollande ba yemba te wa lobiga lobby vocal oui c'est vocal yo bomba wa nazali na désert nazali kozela litanga ya mayo mozalo fadiso nanga litanga ya mayo Charlie mengu bolingo na yombango mbangwe melisinga pe mana kokite ngana kumazoba pona bolingo na yo sanza mizoto mikoko ya nase mabele ko ningana pona bolingo yo la première vocale na ngo football ça pèse une chance ya vie wa fongoli nga porte
kitoko na profiter na pesa mbote na ngai na Charlotte Nzinga na kata Lille mwana poto tongo Charlotte Nzinga na pesi pe mbote na ngai na Fallon Sala na pesi mbote na ngai na Arnaud Sala mon grand frère propre na kata Paris donc yo kuti yo lobeza la raté yo pelande makambo tout ça awa sunaki lelo bazana bango baoyemba baobwaka ekanga tolongo no football le football c'est kanga yekanga karera takati mina ba jeune talent batikali jeune talent ni oyo moni mission o keso ki pena pesi makambo eloko na ye abimisi ezokanga parce que ba ebele mais so tango sta mois 2 mois 3 et ça la pébi ouais basé belé vraiment basé belé mais c'est notre donc c'est là na papa nga innocent papa nga kesma wete so ba beti pe ape na nzie mwa gesi mwa telo kanga pe na mutu ko biwa ba papa nao c'est que baba leader o baba ndali boso nao uzapita mwanzie mwa gesi mwa telo mutu yo kanga ouais c'est belé ta momo ko sala bien gesi pa landa belengi star TV makasi olingi nini bébé olingi nini olingi nini chéri olingi nini soki pe bambongwe na pesa soki polingi bilamba nasomba chéri balobi olela kabelo nasomba nanga mpona yo nga babengi nga kizengi yaya babengi nga yiyuma mama ok tout ce que j'ai chéri zona yo Inosbi yo pe bapesa yo yumano kaka kitoko webelengi sa TV nde makambo tokomokoma na suka ya émission na biso conseil nini oyo lelo Medi Fataki soko vanzi penza okopesa ba musicien na biso surtout ba musicien profane na biso ko conseil nini okopesa ouais par rapport à l'évolution musique donc par rapport à blo moi conseil na kopesa kaka na ba mission congolais nyonso ingratitude kaza mabe ba polémique inutile phototika conseil ngana kolobaka yango wana ingratitude ba polémique inutile yango wana kana koloba ingratitude ba polémique inutile c'est que na monde zango ya musique na monde que polémique ya makasi ingratitude pe leki te zala nango otala TV non quand tu vas là ndesi batala la TV amona pe ke mutumo bo asala ingratitude pa mutumo boye pe asala polémique na mutumo boye OMC ipazate est-ce que na ndenge bozana orchestre na bino so pe mission moi solliciter yo abengi full boss na pe na posa Fataki ndazaka na voix na ya bien wana ayata na l'album nanga oyo atsa moi voix na ça bien que full boss pas ko libéro na facilité to asala ngo déjà to no asala te donc on essaie nga fona senga permission no pe yate joni no senga permission so yeye so ba pesinga wande na opesa réponse est-ce que ça m'a fait déjà non et ça m'a te pas na ngano ça m'a te et pas bande comme ça m'a na yibite kitoko belengi Star TV nde makambo baobi awa chaîne o pesa ka bloka kitoko tozaka wana toujours na star na biso magé to komi na fin ya émission na biso mot de la fin na yo ezani pour l'émission lelo mot de la fin tolandaka lengi Star la belle nana qui se respecte toujours activé na pesi mbote na ngai na Pacheli Mabulana Mozart le Foissayo Lamine Donfo na Paris bayo cas douleur aïe c'est Fataki l'élève du maître moi Ndrangeta full boss bayo ka douleur olo ba comment mingi Ndrangeta za tata mosa bino to tata mosa ya orchestre bino file te Ndrangeta ya zaka na kisita na yaki Ndrangeta moi numéro pe ya téléphone et ça la bien batu baye bako contacter yo bako benga yo et ça la pe bien oh 3 ans pour ça Medi Fataki numéro nangeza 089 00 90 772 plus 283 89 90 00 772 kitoko Medi Fataki baobi yo nde makambu tokomi na suka ya émission na biso Elengi Star TV na bosani te na pesa bambote na ngana na Zizele Nzunga Mawe
napesi mbote na ngai na Ziza Nzunga Mawe, napesi mbote na ngai na Arno Sala, napesi mbote na ngai lisusu na Genovi Bobo, napesi mbote na ngai na Patrick Pete Bilamba bobi yene makambu, napesi mbote na ngai na Jérémy Nzeka Eva Nzeka, Jérémy Nzeka, famille Nzeka Mobimba, napesi bino mbote bozala toujours branché na chaîne na bino bolingaka mingi meme bino biloko bien Elengi Star TV na suka pona des annoncer na bossa na kati kopesa mbote nga na mobose Pacheli Mabulana babi boss o asola ka kitoko, napesi mbote na ngai na Pachana Mabulana, napesi mbote na ngai na Anaël Mabulana, famille Mabulana nyonso napesi bino bambote ya trop monte la fait na pona chaîne bato basabone na mono lobi to yembe chaîne mobengi bato te taka le star lo kwa so abengi bato taka ndenge pesa plaire bosabone na Elengi Star bosabone na Elengi Star Pacheli Mabulana benga bato baya basabone na Elengi Star kitoko bosabone Elengi Star chaîne moko spécial donc ni bêtise maman mabila raté donc au monde maman mabete bo s'abonner belé boya belé vraiment Elengi Star la belle nana wa kitoko to komi déjà la souka émission na biso quant à moi Elengi Star balobi moi sa pemba ko tsaka nguni na ndaku te nyonso esi na lobi na pesa ide ndenge ezalaka bozalaka toujours branché la chaîne na biso Elengi Star TV. Quant à moi je vous dis